Nga nazoloba nde selon ngai, nga nabina na nga na kisi te, nabini 6 ans sans kisi ti mpe natiki na nga lelo na kisi te, mais baoyo mpe baza na bakisi bazali. Bolingaka teke boyokaka biyokayoka, il faut bovivraka, boyaka mpe na barépétition ya Lioni Cibola, mwasi kitoko akanga. Bafutaka biso bafani nanga meka, bafutaka mafeki afekeli nini? Un cordon dilo basani mbuma mbala 2 mètres neti biso na resiti bafutanga, mais ko mesi bafutaki afeki afekeli nini? Kote basi bazali, makambo ezangaka te. Nakutana mambo ebele entre nous badanseuse ya ebele. Na ngai ya boye bazwi wapi? Ya boye bazwi wapi? Yango Yaniki Nzau, Yaniki Boyika, motema Benedict. Neti nga nabika Ive de la Forêt de afulanga makasi, nasala bapublicité, bamiliki ekanga kini, nasala baclip ya minene na mpona bor nanga mo mpe ekotela nga mbongo, mais osiko nga nayebi tokolinga na fula. Mobali poche nde elobaka, mobali monoko monoko te nga boye te, mobali nde poche nde po eloba. Numéro nanga eza +243 89 63 33 521, +243 89 63 33 521, 21 pardon. Oyo obenga nga mpona baconseil, mpona ndenge kaka tosalaka, esalanga bien, mais mpona badérangement, pardon. Bonjour chers internautes, balandi na biso ya Récit TV. C'est moi votre simple servante Léonie Moulanga la charmante. Quand nde napesela bino makambo, naye lisusu na émission na bino farafara. Nga loba vérité, boyebi yango, naloba vérité makasi. Nalinga te ke motu mwa amemeli nga mwa message mwa boye ayekomela, nalinga yango te. Nga linga nga mona vivre en live, nabeti masolo kaka nde bomona farafara. Lelo nayembeli bino danseuse monene ya Maison Mère, Messi, hein? Messi Levo abina bina na Maison Mère. Donc parmi ba meilleures danseuses ya Maison Mère aza na kati. Hein? Ye moko sikoyo nda obeta lisolo nga masolo ya ndule nde ezala. Parce que ye moko ambenga bi ye Messi, ye nzamba ba danseuse. Pardon. Ah donc ah non, lobela Wenge, non lobela Wenge Maison Mère. Donc lelo na plateau na nga obeta lisolo ya Wenge. Na obeta orchestre mosusu te, pembeni na bango mwasi moka pembe. Hein? Mwasi nzambe Messi Levo. Messi, bonjour. Bonjour. Merci Messi, basango omemeli biso, parce que na monde confinement oyo nayebi ke bozalaki na mwa coulisse, donc basango omemeli biso ya Maison Mère. Ouais. Maison Mère, ça va, par la grâce de Dieu, ça va. Mais tozali tosola todéveloppe pour la Maison Mère. Mais Maison Mère, pour le moment, ça va. Ça va, Messi Levo alobi pour le moment Maison Mère ça va. Donc boyokaki da formidable ebeti ekangi. Hein, parking kuta ekangi na nde moko jete biso toparke ka bacar, bongo yo paka car no wapi? Eh, yo bongo nanga nano abeta masolo ya ndule. Donc Messi alobi ke Wenge ça va. Donc Messi, mais namona formidable ondiro bini te, hein? Namona obini te. Non, Messi abina formidable te, parce que bafani na nga tu bayebi ke Messi aotobota, aza na repos, aotobota, awutaki kobota na repos. Yango omoni nga formidable te. Album nyonso nazalaki présent, mais na formidable kaka nde bomoni ngai te. Nazenga ke bomoni nde Messi apesa ye makambo na 7 jours de la semaine, apesa makambo na bakata fumbwa, mais na formidable nazalaki te po parce que nautaki kobota, nazalaki na repos, mais pour le moment ça va, nazalaki. Bafani nyonso boyoki Messi Levo alobi ke na zenga luketu apesaki makambo, mais na formidable abini te parce que aza na repos, auti kobota. Mais okamusanga, badanseuse mpe bobotaka. Toi basi, pourquoi pas? Oh, bino bajournaliste bobotaka mpo ani biso te, tobotaka makasi, tobotaka vraiment so esengi fo. Bamessi Levo alobiki aza na repos parce que auti kobota, bango mpe babotaka, donc aza mpe mwasi neti nga. Messi Levo, topandaka nteke yango, nayebika nayeba bike bino kuna na maison, mais donc bomilinganaka bino na bino siko. Oyo aloba bongo oseka kosi nga na banda nazalaki na repos na nga, nakokisi déjà 2 ans banda nabota mwana nga, 2 ans nga mo mpe naa na 2 ans na repos, mais non, nazongi te. Mais oyo aloba bongo akosi, mpo nga moko naza témoignage numéro 1 ya Werrason. Nga nasali 6 ans na Maison Mère, oyo ayebi ayebi. Maison mère oyo alobaka biso tolinganaka en privé entre nous, bakosi. Bolingaka te ke boyokaka biyokayoka, il faut bovivraka, boyaka mpe na barépétition. Ya Leoni Cibola, mwasi kitoko akanga boye mpe na barépétition, bolandeli mpe na baséance, botali mpe bavie privé na biso nde tovivre. Po oyo oza masa, à part noki journaliste, oza masa nanga kati, oyebi nde tovivraka, oye mpe olandeli bacomportement na biso nde tovivraka. Oyo alobaki maison mère tolingana na biso, bakosi. Faut koyokaka te, faut koluka kovivre net. Nga Messi nalingaka mingi kovivre ke koyoka. Oyoki Messi Levo ndenge alobi, parce que ye vraiment nde aza ya palais, hein? Donc mon ami personnel Messi Levo, donc nayebi ya ye, ye vivra loka badanseuse nyonso te. Ye logique ayelaki boulot na ye, eza te kende tomona badanseuse mosusu ayelaki kobina na akomi na makambo mo, bakomi nde kolamba, akomi na nde kosala manicure na bapédicure nde toyokaka. Mais ba Messi Levo ezalaka te. Mama na Sublime abota biso mwana moko mobali ya kitoko, yaya boboya ti bobota na bino bana. Mais oyo Messi abimisi, pardon, tolande na ndako. Bon, Messi na nka nayeba ba bokosouvenir nini yango na Wenge oyo okutana nango ke Messi abeta na repos boye, so avandaka nsaka Wenge. Babon souvenir eza ebele, babon souvenir eza ebele. Oyo na oyo baparent na ngai, mama na ngai, bambote bepesa, azali Mami Lali Mboko, paix à son âme, papa Lomange, papa na ngai akufa, paix à son âme. Mais oyo mama na ngai, papa na ngai basalela ngai te ebele, nazwango mpa Wera taka na mata avion na Wenge. Oyo kutu baparent na nga basalelanga yango te, bandeko na basalelanga te na Wenge na mata avion, parce que biso tokoti na Wenge basérie moko, bakombata bakangaki makambo bapoto. Soki poto ezalaki, je te jure, mon boss Wera nzona nga amemaka poto. Donc Nzambe kai mo ayebi, tokotaki Wenge bakomo moko ntango bakombata babloka makambo. Mais ngai naza danseuse ya Wera oyo nazalaki so babi danseuse moko voyage Messi, so danseuse moko azalaki Messi, mpo natamboli na Wera baAfrike ebele, nake baNigeria, baCôte d'Ivoire, bamboka be, baGuinée, bamboka be, totamboli na Wera. Soki esengaka kema bapoto ezalaki longa nokende. Donc babon souvenir eza ebele pa Wera, babon souvenir eza ebele. Motu nyonso azanga mabe te na mokili, azanga mabe na ye, aza mpe na babon souvenir na ye. Mais bolamu eleki ebele, bambote ebele à mon boss Werrason. En tout cas, so oyebi te place outi, bon, place okende oyeba ndeni. Il faut être reconnaissant na vie. Ndenge Messi Levo alobi, ye aza reconnaissant, aza reconnaissante envers président na ye Ngiama Makanda Werrason, ndenge mpe naza reconnaissant envers mon papa Brino, moto na Nzambe, et ma mama Prise Apeleo, et mon cordon Dilo Basani Mboma. Yo oyebi ka yango nyonso, tuna beta liso na nkombo na yo. Moto wana mabe na aza mpe na malamu na ye. Makambo na oloba, architecte intelligent ayebi yango, ematona, pourquoi pas Rosi Mbenza. Makambo na oloba, mobali ya bato Rosi Mbenza aza wana. Bon, osekeli nango baye bafandaka, botala nano Messi nalobi même pas aseki. Bon, Messi Levo, ovivra ndeni na bamino ya Wenge, badanseuse nyonso ya Wenge, ovivra ndeni? Mwa mpena tokoma famille, mwa mpena koma famille ebota avant na bana nako bamasa nanga mpisu bakoma bandeko nanga, balongo bamasa bakoma bandeko nanga. Napesa na bambote ebele à mon vieux Fabrice Mubiala depuis Suisse. Mwa mpena vie nanga kati Fabrice Mubiala depuis Suisse, de la part ya Falon Danga, oyo ayebi wana mpena tokóma nde mpena libota. Bamasa na ngai, bashida Mokelenge, basara Lidobi, bashushu na mabelo, banansi nasi, bambote ebele. Malgré azala so na Kini te, akóma na ye na Chypre. Mama na owe, bambote ebele. Bakamara nanga Jordel, tobina na bango, ye aza sikoyo avi sikoyo na Afrique du Sud. Bacouche de poulet, tobina na bango, bavi sikoyo na Angola. Wana mpena tolongwa nde bandeko, tokóma nde libota. Bamama Luluba, bambote be place azali, batania la Rose, banora la Parisienne, tokóma mpena famille, banora, ba Renate Biberon, banora la Parisienne ape bandeko na ngai. Dernièrement kuta nazosalisa Sublime anniversaire na 2 ans, bango tu bayaki soutenir bébé na bango, esala bien fort. Mpena tokóma nde bandeko, tolonga bacamarade, tokóma mpena nde libota. Bambote be partout bazali. En tout cas, Messi Levo alobi, donc ekóma nde famille. Donc ye na badanseuse nyonso Maison Mère baza en bon terme, basololaka bien kitoko, bayaka mpe komitala. A bientôt akutu bazali na anniversaire mwana ya 2 ans Sublime, bayaki basistaki, esalaki bien makasi, esala bien. Deuxième famille na biso ekoma mosala na biso neti nga Christian Mal mpe akoma ndeko na ngai, ekomaka mibale mbale nde mona mona mpe ematona akangama na Rosi Mbenza. Donc ya bango eza ya makila quoi. Donc nangi naloba mwa moke, betelanga siko lisolo vraiment Wenge. Babibi na Wenge kuna bafuta bino te, bwana galère, mais bosalelaka gaz ya Ngiama kame bafuta bino. Yoka ye polémique alingai ngai yango, namonaka bapolémique, makambo soko basolobi vérité boye. Bave nanga batiasa depuis Amérique, ve nanga tiasa, ve nanga tiasa lourd depuis. Amérique omona siliki merci mama bapale fo mama bapale eh, Wilfried Boto, bambote ebele depuis France, eh, parisien solo, mwana solo apota corja bana to apoto, eh, Wilfried Boto, eh, bambote ebele na kunu akumu, eh, pesa kunu bambote ebele yaya. Basecret mosusu eza basecret aloba ngo te, makambo mosusu yambo aloba na tele. Tomoni tele oyo tovandi nga na yo, efulaka, ediminaka mpe ediminaka. Donc oyo nga na oloba ya Wenge, ngai nayebi ke Wenge bafutaka biso, bafutaka biso. Bafani nanga mese bafutaka maseki asekeli nini? Un cordon dilo basani mbongo mbala 2 mètres neti biso na resiti bafutanga, mais ko mesi bafutaki, aseki asekeli nini? Na Wenge bafuta biso, bafuta biso. Mwa mpe Papi Lukasi ayebi, na Wenge bafutaka biso, ata ebele te, ya moke bafutaka. Mwa mpe Papi Lukasi ayebi, ata ebele te, ya moke tozwaka na biso. Mon vieux Robi depuis Suisse bayebi, bape nanga tu ya Wenge oyo, bave nanga Wenge. Omoni tele oyo botala oyo ediminaka, efulaka mpe ediminaka. Mwa bave nanga ntango botala émission, bamonaka ya misala mabe mpona ve na bango ya kalakala ebaki na fue esa bien te. Ata navandi te, eza na palais, mais nazalaki na bango na babomama partout, nazalaki na bango babomama, nazali kozwa. Soki toke bavoyage, tozozwa baprime. So mpe esengi mokolo ya salaire, babengaka, toye mpe tozwi baenveloppe na biso. Oyo ayebi, ayebi. En tout cas, na maison mère bafuta bango, mosasa lifuta ezala te, parce que ngai namoniki naosa mosambo afutanga te, naotika naotika na nga epa Wera tozala lese. Bafani na nga, nakita na ndako ya Sankara ya nalia na mela. Sankara alobaka aza na raison, oyo ayeba ayebi yangani. Naobeta liso ya vérité, parce que miso nanga farafara, naloba vérité, nga akosa te. So etalinga te yangani. Pardon, mais levo na ye nayinga nayebaka. Donc yo bandi oza wana danseuse ni oyo ndimaka loso ofandi bobi danseuse wabina olekanga. Ngai nasali 2 ans na palais, nasali 2 ans na palais nango mpe nasu te, mais soki na bina eleki ebele baza na baosala baloyenge, bapesa, babebisa misiki na bina na bina. Danseuse non, danseuse abinaka na makolo te. Bato okomaka akapa danseuse abina na makolo te. Nga kuna vandi 2 ans, mais soki na bina bina yo nyonso mpe ngo mosusu oyo ozwanga te, émission na obina, napesa makambo te, na bina bina na oleka kuta ebele. Mais biso na Wenge mpena mosala ezali neti omona mission avandi bien formé par Mama Majesta, bien formé. Bambote ebele pa maître nanga Mao Mpasi, azali bien formé. Biso mpena na Wenge mpena mosala ezali na ndimaka no apana ondima no libanda fo ondima no esika owuti. Biso mpena na Wenge mpena mosala ezali bashide meme omona na badanseuse biso baye esika. Mbote ebele Latifa, mpe bomonaka mosala ezali. Sara Lidobi kutu akanga 4 coin, 4 coin du coin, yebi déjà mosala mpe na kati ya maison mère ezali par maître Mao, par bien formé par maître Mama Majesta. Mosala mpenza na kati ya Wenge ezali, oyo ayebi ayebi, bino moko bomonaka. À part ça wana, basere nanga bazambota wana, basere nanga bambote ebele place azali bamushinga. Merci Levu, naoki otangi ebele, bashida mokelenge, basara Lidobi, otangi ebele ebele. Nabulaki otangelanga mosu, otangi mpe Rit Mujinga ya Robino Mundibu, okotangelanga mpe nani, Eliot ya Fabrigas, mais nayoki otangika Wenge. Non, wana tu biso tu tokoma, biso tu toa famille libota, biso tu na musique toa famille libota, sans oublier Rit Mushinga, bambote ebele place azali pa président Robino wana babinaka, babinaka pena. So moto asala mosala ni molamu, fo kondima ye. Rit Mushinga babinaka bien, bambayo babinaka bien, basere nanga Zambota kanga ye kutu po ndoki wana yaki ndoki, so apesa makambo kaka biso baza mikuse mipene minene, bazobalusango mpena po apesaka pena makambo. Abote ebele place azali wana mpena bacamarade nanga Torres pa na Quartier Latin, sans oublier Ida Bafanta aussi na Quartier Latin. Bamasa nanga mpena bapesaka makambo, baza vieramu na bapesaka makambo. En tout cas, Messi Levo alobi aza ne rancunier te. Alobi mingi, atangi bana Quartier Latin, atangi bana Robino Mundibu, atangi bato ebele ebele, badanseuse ebele ebele. Donc ye alobi soki ozosala mosala na yo bien, aondima yo. Ye alingaka ne badanseuse babinisa makolo te, ye alingi badanseuse babina lukietu. Tomona badanseuse ebele baobinaka na makolo. Ye moko abiki aza na repos mpa utobota, mais soki azongi na maison mère, donc amona wana to bosala eza bisalasala, eza bisalasala. Donc Messi kata azozongela barêve na ye, bomona bino moko bosalaki Denga Luketu, bomona ndenge apesaki Denga Luketu. Donc ezalaki scandale, mais oyebisa bino scandale ezalaki makasi. Oh pardon, Renate Loleka, mama na Bradlali Pekene. Donc Messi Levo aolela kaka bi omonana te. Donc Messi Levo ye lisusu nayinka na tuna nde ozala wana, est ce que déjà ami moko ashoka yo? Donc oye vraiment rep bongo na mimo bapesi ope kanda mama olati mobilo na orepete te. Donc jour asala bongo oyoka nde. Ah, côté basi bazali makambo ezangaka te. Nakuta mambo ebele entre nous ba danseuse ya ebele ya ebele. Soki mpe ozalaki motema to okobima mpe nde obina kebo na oya lisusu te. Etema tozalaki ba combattante ya Werrason, tozalaki équipe nationale ya Werrason. Eh, mon vieux Glody Lukoki depuis Amérique ayebi, sans oublier mon vieux Christian, eh, Christian Chabani, Christian Chabani tozela zelo kaka bakini wana nde olobaki so ba déconfiner oya na omona mpe te. Eh, Christian Chabani nde ba déconfiner. Eh, Christian Chabani boya nde ba déconfiner bomonana. Eh, Christian, eh, bato bayebi na maison na soza esprit te. Tala biso tobina ba cuisse de poulet, tobina ba makulu, ba danseuse tokuta kuna ta nkalo ya pena bo rep pena boko, ya mosusu concert, boke concert bapesi yo tenue. Yo olata tenu aye non eh mais c'est exemple tenu non tenu na moni zeko kana yango pena tenu pena kwa lata so ya yede ya lata ke to ko ke ba bwa ke lo lati odali pena ba ninga ba ke concert yo tikali ya musu tenu ezalaki ya otore otali bo mena ke mena zonga bona ya lisu te otali ka te ba maître mo pe malendi sika zo lendi zo yaka ezalaka bongo yaka ezalaka bongo si pe moni pe na persévérer ki na wenge na sali pe 6 ans na sali pe 6 ans pena ya nzaka nga moto alongaka na wenge nga alongaka nga moto na moni ke Nakomi na zemi, namoni nde president apesaka biso 6 mois ya repos, nde navandi na te nabokola na nga na mwana na nga presse te, na nga presse te, musique eza na nga musique ekima te, mwana nde makambo eh, mwana nde makambo ebele yako baza na ba hôpital, baza na ba église ya ndenge na ndenge baoluka bana, nga nzambe apesa nga bebe bogar lisusu, donc tali mwana okumisi Nzambe, sublime nga na levo bambote be place azali. Mwana Djogo du Mar ya Litimba eh, bambote ebele mwana Djogo a Djogo bambote ebele place azali. Donc na pema na ngai soki esengi mais pour le moment nana na kosentir. En tout cas vraiment bokosentir Messi Levo oyo aza ya ngai, Messi Levo aza ya ngai, donc nayebi azala ne complexe te. Messi Levo anvia te, nayebi te aza neti badanseuse mosusu teke oza na voiture te, ozomipesa mpasi okende koloue voiture epa mwa yaya moko baquartier otyaka carburant oki ostafe nango yaya sepela na oyo oza nango, ye azoboya ne complexe. Oza na to mpe na ngaba mais olingi okangama na mwana gombe mwana bovan ya sepe oza nango mponi mpe badanse boza na complexe bongo ovanda na kinga botika famille na bino bokoma kowanga na bafamille okima okende ovanda epai na walingiama onga leki ya masivi mampata mpo yaya na sens te mais sila babo complexe aboyanga bino amwana cango ya mwana ntango makila akoboya yango te ya ndima place ngai nayebi na lufu moko mobeta lisolo ya Dubai ya poani complexe bongo tozonga lufu ko yaya ah, naolinga yango te eh, merci levo tozonga bon oyebi ke na yo otambwa na moki na yo omona makambo omona motu mosusu aza ne star te aa moto ya media te aza joueur te aza chanteuse te danseuse te mais aoluka bafule na bande moko boye neti ngai nayebika Yves de la forêt de afulanga afulanga makasi nasa bapublicité bamiliki ekanga kin nasa baclip ya minene na na mpona bor na nga mo mpe ekotela nga mbongo mais osiko nga nayebi tolinga na fula na ocalcule yo te tobeta liso ya Messi Levo. Ah, Messi Levo en tout cas Rosi Mbenza le grand architecte Ematona Messi yeyo olelaki Messi yeyo aoloba makambo ya solo ekosalema ya kosala Messi oyebi ke Messi kitoko eh aya kitoko makasi Messi Levo to ya bina bota za na mabina atamboli ba pays d'Afrique nyonso oyo Wera akendaka Messi amonango mais azwa chance okende pays d'Europe te parce que kuta de bacombattant batelemaki mais na pays d'Afrique amonango yo kuta ata mbanza yango bapamboki te bandu bapamboki te kikwiti kuta omona te molingo otelemela mwasi Nzambe mwasi pembe atuka abotama na nani ekwa tala bate ya boye Christian Malo zwa ye Christian Malo ah Nzambe na ngai ya boye bazwi wapi ya boye bazwi wapi yango Yannick Nzau Yannick Boyka motema Benedict Matuda mama na Joël na Steven Messi Levo. Donc nangi natuna question moko bayebisi na bobima mpe na ngiama est-ce que eza solo? Non eh yaya wana président te wana président eh yaya makambo mosusu mpena so oyoki yango tuna aza baquestion na batv wana président na nga mobala bato ya mama Sibi Mapata mama pasteur eh beaucoup de respect mpe mama pasteur oyo ayebi ayebi mon vieux Patrick de Panama wana mpena ya oyo naoloba eza Patrick de Panama oyo ya original oyo babanda kobwaka wana biso bamesi tounguluma tomela mabeli depuis 1993 oyo nga nabotamaka vieux Patrick de Panama déjà babanda da yobwaki pa Wera ye ayebi eh biso na maison mère tozala na baje wana te tozala na baje wana te vieux Patrick de Panama yebi. Respect na président oyo abimiso lelo. So navandi na eza par la grâce ya Nzambe, aussi par la grâce de Werrason oyo afulanga lelo. Naoleka mpe lelo boye na basite na bino, balioli Cibola oyo ayebi wana président na ngai. Beaucoup de respect na président na ngai. Nakosala yango te mpe nasala yango te. Mobala bato ya mama Sivi Mapata, papa pasteur, papa pasteur lisusu, mobala mama pasteur lisusu oyo eza bajana oti mama pasteur so apete bakuya kokokanga wana. Niveau na nga te, niveau na nga te. Nga na maison mère nayi mosala, nayi mpona asalaki ndumba te. Mpo bane kuna nalakisa bino, nakita maison mère, nakenda nanga, nabota nanga libanda na jogo moko, nabota nanga na kati ya woni te. Mpona lakisa bino ke nayaki mosala, mosala esili, nakie nanga, naluki jogo nanga, toboti na biso. Bambote ebeye place azali, naye te mpona asala publicité bato na TV, mais bambote ebeye place azali. On fait partie de bana mayebi maison mère. Mesi ayaki mosala, esi asilisi mosala na ye mpe akela na sikoyo. Nao vivre nanga na coin nanga moko 2 ans déjà. Yango nao vivre nanga nga moko, ni boye, ni boye, ni boye, selon kaka ya Nzambe nde azobatela na libota kaka na barelation na nga, baparti de Panama, bave Papi Lukasi, Balour, Batiasa, Baaleka Goya depuis Amérique, Bawilfrid Boto kaka nde baosunga, kaka nde toliaka kaka babi oyo asali te, olia te, toliaka na motoki, oliaka na relation kaka nde ezala. Maison mère nayaki mosala, nayaki kobima na Wera te. Na prouva bino le contraire, kozalaki koba mesi mosa Wera, mesi mosa Wera, mais na prouva bino le contraire. Nasala yango te, nabotala Diogo oyo bayaki na bamaison mère po basala bakitu, basala bino moko boyebi, bomona mpe na biso oyo eleka entre bango. Messi Levo atikali obima na Noel Ngiama te. Bomoni aki azwi jogo na ye, papa mwana ye polema azomelisa bebe na ye, aki obotana na jogo moko boye. Mais façon bino bokalkulaki ya bima na Wera, atika kosala yango te. Bino bomoni badanse babima na Wera, scandale babeta na la samba esala bien te. Mwasi aza utile na société. Okozala danseuse, okozala joueuse, mais moment donné oyoka mpe mposa ovanda na ndako ya libala, parce que binzanza ebonga na langi, mwasi abonga na mobali. Bino bato bobala te, bozalaka kande. Nasala constat wana, bozala kanda makasi. Naoloba parce que ngai naa na fiancé na nga 6 ans, à bientôt la tosala makambo na biso. Mais bino bato bozala mibali te, bozala kanda kutu koleka pilipili ya mikie. Mais tokipa bino te parce que je manque à dire quoi. En tout cas, Messi Levo, nangi natuna bike, bino badanseuse bolingi kisi mingi, donc bolingi bokoko na bakisi, bolingi kosalela yango mingi par rapport à Nzambe. Boza Nzambe botia ye pembeni. Est ce que okozala mwa likasa moke okataka miketu ke so okitila samba, bato tu bamonaka yo, bamona baninga te? Nga Messi nabini 6 ans na Wenge, nabini na Nzambe ti mpe lelo. Natiki nanga kaka, na continue nanga kaka na Nzambe. Nabini 6 ans na Wenge, nazalaki bien bien coaché par pasteur nanga. Bambote ebele depuis Matete. Nga na mwana Matete, nga na mwana Njili na ya koya pasteur nanga Matete, pasteur papa Théophile Kisengele. Bambote place azali lelo mpe na continue kaka na maboko ya Nzambe. Sikoyo nakoma nanga prier na ama genou kaka na Njili a na 4 pa mama prophétesse Debora Okeba. Bambote ebele na patriote place azali, bambote ebele. Nga nabini na Nzambe mpe nasukisi na Nzambe. Bacamarade nanga mpe bazalaka kobenga mama pasteur. Nga azalaka so nakie voyage, nazanga huile d'olive te, nazanga Bible nanga te, babanda kotumbolanga mama pasteur. So esengi ke tolia biso nyonso ensemble. Nazanga baimage nanga mosusu elekaleka ba YouTube na basite ya Werrason mpo ayebi atokota verifie. Nga azalaki so tolia boye, président abengaka nga, mais soki atinda prière, mais si osala prière, nga nazala kosala prière mo nakambi bango na modération, nasali mpe prière, esili mpe bafilmer, bapublier yango ke na YouTube. Ngai oyo ayebi nga na bina na Nzambe, na consulte ata papa moko te. Nga oyo eza tele, oyo emoni ayebi ke mesi aconsulte papa moko boye akata. Nakata loketu te, nasaleli te, na bina 6 ans na Nzambe mpe na succès na Nzambe mpe en pleine succès. Satan aza eloko te, kisi eza eloko te, Nzambe nde makambo. Nga na bina na 6 ans ya succès mpe natiki lelo mpe navandi 2 ans, mais nazaka succès ti lelo. Naoleka baémission, naosala, naobeta mpe ba 1 million de vues sans kutu, sans activité. Baoyo bayebi Leoni oyo eza mesi nde aleki yango, nayebi yo tobeta bavia makasi, mais naobina te. Mais yo moko osantiki naobina te, mais mesi atalamaka. Mesi aza danseuse moko asalaki malamu, azalaki danseuse moko barankine te, asala boye te. Nalekisaki parcours na ngai na Nzambe ti mpe natiki yango na Nzambe, donc dans le calme. Nasala baranki te, bango te. Nalekisa parcours na ngai na kimia nyonso mpe natiki yango na kimia. Nayebi kisi te, eloko te, eloko te. Baoyo danseuse ki danseuse, ki musicien, eza mpe baoyo mpe baza na bakisi. Ngai nazoloba nde selon ngai, ngai nabina na ngai na kisi te, nabini 6 ans sans kisi ti mpe natiki na ngai lelo na kisi te. Mais baoyo mpe baza na bakisi bazali. Oyo eloba te kekita zeziki misi eza na kisi te. Oyo baza na bakisi mpe bazali. Bamisu batimaka baprésident bango bakisi kaka soki komi voyage, batiaka kaka ye clip, batiaka kaka ye. Kisi ezali entre biso mpe nde tozalaki na Wenge na kisi ezalaki mpe ya makasi. Mais te yango bamonaka yo oza na Nzambe, vie de prière makasi, baoya bameka ye to etutaka kaka, esimba te, bayebe po etuti, ebimi, edenze, ebimi. Toza bakisi ya makasi bazali. En tout cas, monsieur Leva, bi bato bazalaki na Wenge na bakisi, atangaka moko oyo eza mission vérité farafara. Monsieur batangaka moko azali na bakisi oyo azakokanga baninga nde na voyage nyonso, bacakacaka kaka ye, kaka ye, kaka neti ngai epa leader Poma na groupe révolution na kata voyage, epa leader Poma na bimaka na voyage. Bamesi otangaka danse bango kaka, yo tanga ye otele otele. Natangaka komba danseuse te, nalobi mpo natanga nanga mpe motu na bakisi. Nalobi kaka ke vie ya miziki, kisi ezali neti ngai nasalela nanga na bakisi wana te, mais vie ya miziki, vie ya théâtrale nde yo osalaka. Ata vie ya kijournaliste oyo eza mpe na kisi, ata vie ya ballon eza na kisi, vie ya kisi eza ata na vie ya Nzambe oyo ka bapasteur wana, vie ya kisi ezali, vie ya kisi eza partout. Nga nazoloba nde selon nga natambola nanga na kisi te, nabini 6 ans pa wera saki, ata aspirine, ata ilikapo, ata novalgine nazalaki na ngai nango te, nazalaki na Nzambe ntina sisi na Nzambe. Natali nanga komba motu te wana tel oyo kinga nazalaki na kisi te. Naoloba nde selon ngai, nazalaki nanga na kisi te mpe na sisi nanga sans kisi, c'est tout. Bon, merci Levo. Bana nyonso balandi na biso ya Refi TV bangi bayeba parce que oza na repos médical. Balandi ya Refi TV, boki messi Levo alobi ke azala na repos parce que abotaki, mais nga nayebi ke repos ya maternité bapesaka 6 mois, mais déjà débordé, akomi na 2 ans. Position na ye pour le moment toyeba te, ana kota ligorodo, toyeba te soki atelema ou bien vanda. Mais si mekano okoyebi tozo vérité place wana, pour le moment otiki nanu misala ngo nanu bien nde? Non, omoni vie ya mwana, vie ya kobokola mwana eza maseki te. Wana eza motu te, eza vie mpe na vie na nga. Donc na miboti, mais na miesi nanga mosusu eza na ngai, babokolanga nga mpena mama biso abokolanga mpena bien, abokolanga bien. Pourquoi pas nga nazwa soin ya messi na ngai, ya sibili na ngai wana abeyaki messi na ngai, nazwa soin na ye te? Nanga na ngai na presse te, so esengi nazonga, nazonga, naza na naokola na président ayebi, nakenda nanga barep, nakutana na président, tosola na biso. Mais so ebanda mosala koni te, président mwana kola nano, ambokola na mwana kola, ye moko ayebisanga te, eza na mbe président te, bokola na mwana. Eza mare, eza pale na nga sikoyo kani tokosana biso sisi mpe kaka nabi te, nake rep nga eza mare wana, omoni eza pale na ngai ndenge nakosisa na émission oyo, nabi te tibola nake rep, mais naza na presse te, nabokola na mwana, nabokola na mwana, nana na presse te. Le padre depuis Allemagne, bavie nanga le padre, bavie nanga Strol, nanga Strol depuis Paris, bayebi ke kobokola mwana presse te, mwana fo kolandela ye malembe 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 malembe. Donc soki esengi na okende, pour le moment nana na contrôle mwana, nana na contrôle na mwana ngano akola mpena bien bien bien. Donc ozonga nanga maison na pale nanga, nana na kosa libolo te, nafukami te, natelemi te, mais ngamona yebi soki yango ekoki pa na koma nanga panza barep, pour le moment nana na En tout cas, vraiment, Ange Mujinga, Anaël Tibola, Louisette Bomboula, pourquoi pas Pierre Kifunga, Weki Makambo, Messi Leva Lobi, maison mère eza palais na ye, mais abokola no mwana, mwana kola, éducation mwana esimbami na boka mama. Papa aza na mpona oluka mbongo, mais mama aza na mpona éducation mwana, abokola nano sublime ya Noel Ndia Makuta abondelaka ye abi te papa nabokola no mwana, parce que vie ya mwana, mwana aza bénédiction ya Nzambe. Mwana basakana na ye te, bamisusu baoluka bakepa mamolangi kuna, baza ebele vraiment. Makambo oyo naoloba ya Niki Boyika yebi yango, mon vieux Yeboa, Yeboa Lotel wana leli vie nanga moko akati kwa. Donc bavie nanga boza ebele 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 ebele, moyen atanga bino eza te. Na bao balinganga, no balinganga te, nga nalingi nanga bino, nga nalingi nanga bino. Meki Levo, nalingi nayeba générique nini oyo okanga maison mère, obina no bagénérique, mais générique oki esalaka succès. Mwa question okobi nga vraiment Levo nazali succès. Générique nasali basuccès na Wenge eza ebele, bango napesi makambo. Premièrement no eza no Kata Fumbwa, Kata Fumbwa mpena nde napesa mpena makambo. Mon vieux sasa mpena kavandi mpena depuis Amérique, merci na otala wana bamasa na ngai, esalanga mpe bien. Bavie nanga sasa, bangote ebele, sasa lu depuis Amérique, akanga mpenza wana lu mpena akanga. Bavie nanga so babenga, merci, totala yo, tovandi totala yo na Kata Fumbwa, Kata Fumbwa nde napesa makambo. Ye bamipende napesa makambo na ye so na bazenga luketu nde koloba tv napesa bato maboma, napesa bato maboma, telefone elingai epasuka bapele. Alors mwana wango azaka, bato bazoya bakolia nde tuya ya te, bakoli eya mpena ebele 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 vraiment. Na bazenga luketu napesa makambo, toye lisusu na ba 7 jours de la semaine, donc napesa makambo. Donc nesi mpena natikaki, natika mpena bapointe na ngai na Maison Mère, bapointe na ngai ya makasi oyo moto akoya olongola yango te. Banda lelo ti lobi, moto akoya olongola yango te. Nde basere na ngai babimisi, batika bapointe. Basere na ngai baline d'énergie, basere ya mamoto, basere na ngai kosekule, batika bapointe na Wenge. Epe biso bamesi totika bapointe. Lelo ata banani bayeba kolongola yango te. Napesaki mpena makambo, nazala fier na nga, nazala fier na mpo nayebi ke nasala ye mosala malamu na Wenge, nalongwa na bon terme. Mpo lelo so nakei nde nazalaka, so nakei nafandi na bana, enaki ebeta ata président nanga matolo na ma campagne, nakei nakotaka sans audience, parce que nayebi ke nalongwaki na ndenge ya malamu. Natikaki bapointe na nga na Wenge na ndenge ya malamu. So natikaki bapointe na nga na ndenge ya mabe ya mosusu, lelo ata na vendela mpe nakotaka te, mais nakotaka sans audience. En tout cas, vraiment, la vie c'est comme ça, la vie c'est comme ça, yaya. Baboma relation te, mais yo nayebi yo. Yo boma no relation moswanya ya rancune. Eh bien te, cercle ezala kilo. Zanga mbongo mais ezala na bato. Nyonso toyaki tokuta, ozala bien na bato neti nga azalanga bien na leader Pombe. Eh, epa mabanza kutu nakota nde na lingi. Siko yo oboma na relation moswanya ya rancune. Est-ce que oza mutu omo oza envie mpe de okufa? Peut-être de okufa na mo olukaka moto oyo bongo mpo azwa ngambo, me nga na osimbo te, na osimbo ata mokie te, mpo na tia kopeka te. Makambo na oloba, papa Bruno moto ya Nzambe ayebi makambo na oloba, parce que nda boso asalaka nga nazala kwa Messi Levo. Bon, nakomi koshite. Messi Levo, okoyebisama Messi alingaka nini, avivra ndenge nini, olinga mobali azala ndenge nini? Messi asampa, Messi asimple makasi, Messi asimple, avivre bien na bato. Nayebi ke yo eza émission liboso to tosali émission, eza nango ebebe tosala mosusu boyokanga ata na pale otuna na bavoisin, otuna nde Messi avivre. Messi avivre bien na bato, avivre bien na bato. Donc nde nalingaka mobali azala, mobali nyonso azalaka mobali, suffit kaka ozalaka même moral na ngai. Mobali ezala ndundu, ezala koka, ezala nani, aka mobali. Mobali bapona mobali te, mobali présence ya boye eloba te, mobali poche te eloba. Nga mobali ka oyo oza loka même moral na ngai, osala oyo ngai na olinga, nga mpe na osala oyo yo olinga, nde tozala biso même moral. Mobali poche nde elobaka. Mobali monoko te, nga boye te, mobali nde poche nde po eloba. Mpo nde eza boye, mpo nga na mama na civile na mwana nga déjà, jamais nakolinga mobali mwa boye te, responsable oyo soutenir nga na mwana ngai. Nde nga nalinga mpena mobali ozala mpe responsable, ozala mpe na bagage, to se comprendre. Po soki to se comprendre te, okona nga ndumba, mais naza ndumba te, parce que ozali to se comprendre. Oyoki bien, Messi Levo alobi à la prochaine toke na veni na bango, tobanda otuna bavia bato avivre na bato kitoko. Ye kota mibali alingaka mobali oyo baoluka mbongo, parce que verbe aimer etambola na donner, de verbe wana ekabwana te. Bamibali, nayebisa bino, ozo aimer mo odonner te, eza na importance te. E olingi motu, ifo opesa ye. Donc de verbe wana ekabwana te. Messi alobi. En tout cas, vraiment, Rosi Mbenza, makambo na olobi epesa bato liboma, me bacomprendre yango nsima. Donc Messi Levo alobi apesa makambo na zenga luketu. Donc nga mo sikoyo naokoma banani, nga mo naokoma talaku, naoyembela ye, apesaka makambo ndenge apesaka na zenga luketu. Donc bafani nyonso bamona ti Messi pesaka makambo nga zenga luketu, bafani bamona ke wana Messi asolo apesaka makambo. Yo moni ndeni? Ouais, toza na biso, on est ensemble. Pesaka makambo yango bango. On est ensemble, y a pas de souci, na opesa makambo. Messi opesa makambo siko, bomona zenga luketu ndenge apesa makambo, aopesa yango siko po bondimaki eza ka ye moko Messi Levo ka makambo anga zenga luketu, po bondimaki ezalaki ye nde nazolela bolingo na ngai ye chéri. Bokonde balobi bamoni yo na te ya station nadi parfume, mokonzi ya simbi yo bazozenga luketu e eluketu losala mambo ezenga luketu mama e mama. Messi Levo oboma bango. En tout cas, vraiment. Bomoni zenga loketo yango yango oyo. Messi Levo apesi, Messi Levo, mot de la fin. Ouais, mot de la fin na ngai eza kaka bambote ebele. Aya, bambote ebele na chaîne na sisi oyambi nga, malgré na Récit TV. Récit TV, bambote ebele na Récit TV. Bambote ebele na mon bébé Sublime, na famille na nga Mino Mange, baoyo bayebi. Bambote ebele na mon vieux Kadwaya. Liste eza ebele, pardon, olembaka te. Mon vieux Robi, Nancy la Chypriote avec moi, à mon vieux Caleb, mon vieux Kevin na Konza Trésor na Braza. Bambote ebele na le padre depuis Allemagne. Wow, na bino kala bocomprendre. Bambote ebele na Daliana Balunda depuis Amérique, sans oublier à ma maman pasteur, maman Deborah la patriote. Bambote ebele, bambote ebele na Géri Mabanza, Stroll TV. Bambote ebele depuis Paris, Shida Mokelenge, Tania La Rose. Bambote ebele, nabosani bino te. Tishik Mosengo Jogwa Vida wa kanga kanga, oyo ayebi ayebi. Yannick Bangala Kava Vita, eh? Mon vieux Yannick Bangala, bambote ebele. Merci na sacrifice osalaki mpona Jonathan Mangala yaya. À bientôt, futur joueur à Vita, oyo ayebi ayebi. Nabosani te, nabosani te mama ye Anderson Big, eh? Anderson Big depuis Grèce, bambote ebele na lelo fort. Sans oublier mon vieux Claudie Lukoki, sans oublier Christian Chabani depuis Amérique, Wilfried Boto, mon vieux Papi Lucas, bambote ebele, mon vieux Aleka Goya, nalela bino ya trop. Christian Malu, hein, caméraman na mwindu nyokola image. Donc so tobimi kitoko boye, c'est par la grâce à Christian Malu nyokola image. Na leli mobali ya mwindu, mobali ya mwindu okokanisela na aleki liboki ya ngolo na elengi, mobali ya mwindu, bambote ebele na suki yanga. Merci vraiment na balandi na biso nyonso ya Récit TV. Bos'abonner massivement. Bambote na nga napesi epa mon boss papa Brino, moto na Nzambe, mama Christa Pelewe, ma maman chérie Ange Mpoul, mon papa Jean-Pierre Chibola, hein, pourquoi pas aussi Mbenza le grand architecte, Ematona Renate Loleka, Yannick Boyka, Bénédicte Matuta, hein? En tout cas vraiment, tonton Arthur Playboy, Christian Mal, mobala mwindo après sombre, mon cordon, beaucoup de respect. Dilove Assani Mboma, mobala 2 mètres international, mes consoeurs, mes confrères. Donc bafani na nga nyonso balinganga Léonie Moulanga la charmante. Donc bokomelanga na WhatsApp, esalanga bien makasi. Mon numéro, c'est +243 85 081 24 31, +243 85 081 24 31. Bambote ebele na flat moko ya bien, Dias Résidence, donc na Ntiangu, nulle part ailleurs. Donc olingi baséjour na yo, resto, salle de fête, yaka, place ezalaka moko na Dias Résidence. Batonto ya bien, batonti na bien, olingi osalisa mwa cérémonie ya mariage, anniversaire, yaka na Dias Résidence, to boyambo kitoko. Talaka espace oyo nasala émission. Messi Levo, yo pia mwa numéro, bafani bakomona WhatsApp, parce que tilo balingako kaka ata ovandi na yo, ya numéro na ya WhatsApp esala bien makasi to bana poto. Yanga mpe nalinga bafani na ngai ya trop. Naopesa numéro mpona baremarque, donc naopesa numéro te mpona mibali so mpe nde badérangement te. Nalingaka bongo te, mpo parce que naa na mwana no ya motu adérange yanga te. Naopesa numéro mpo parce que ele mosusu moto azanga mabe na mokili oyo azali te. Le mosusu baremarque, nakoloba mabe, kobenga ngai po opesanga baconseil. Naopesa numéro nanga te, pardon, na insiste mpona badérangement te. Naa na mwana dérange yanga de makasi, epesanga liboma. Numéro nanga eza +243 89 63 33 521, +243 89 63 33 521, 21, pardon. Oyo obenganga mpona baconseil, mpona ndenge kaka tosalaka, esalanga bien, mais mpona badérangement, pardon. Nalingaka bino mingi, bolinganga mingi. Donc à suivre. Merci tonton Arthur Playboy. Ouais, e oyo ndenge mona oloba te, Lionel Messi TV, mais Lionel Messi Levo, oyo ayebi ayebi. Bos'abonner na Récit TV epai ya papa Bruno. Moto na Nzambe. Bos'abonner na Récit TV, esala biso bien. Talaka biso bavrai chéri, tolekaka eponi bato te, bato ya théâtre, bato bamusique chrétien, musique profane, bato tout oyo nasala nani nanga eponi nango motu te. Bos'abonner na Récit TV epa papa Bruno, moto na Nzambe. Talaka basala kitoko mpena boye na Récit TV, neti bamesi Levo, balioni Mulanga, oyo ayebi ayebi makambo, oyo ayebi ayebi. Bos'abonner, esala biso bien fort boye. Ayaka. awa, bolekaka leka awa na Récit TV epa papa Bruno, moto na Nzambe. Tala kaka, erataka te, image kitoko boye. Christian so ye moko na nsima azonyokola image, mama na mwindu, nyokola image na leli. Hey, en tout cas vraiment, mama Christ apele oyo Nzambe apambola na baya basi ya mikuse oyo bakota ya pharmacie te, oyo sokola bango bie babiso bayo baleoni Mulanga, mamu wetu mwasi ya moluba. Je suis fier d'être moluba partout. Okenda bango malembe malembe, à suivre.